kasi mibale wana batubelite bakena makambo na bango topesi bino attention bozali awo topesi bino attention tokena na ndako te malambo ya kotubela bozana ndoki bozana mamaji ya soki te pasi okomi na kasho. Merci beaucoup. Bakoko na biso bayai kosambela liboso awa amunja nzira bayizira bayabira nzira ni Aujourd'hui, Kamba, centre de l'univers, Ratelki, avec la collaboration de papa-fils Kalamboté, vous propose de replonger dans le passé grâce aux archives afin de vivre les moments forts de nos ascendants. Restez connectés. Batata ba maman bandiko bana papa mbote na bino sikani subino bo zwami lelo oyo ya mukolo moko munene toye spécialement matina été musala oyo papa atindaki bandeko baya bamika ko purifier bana ya Paris. Aujourd'hui tozali ko kende pembeni ya 50e anniversaire wa bengi 17 juillet oyo masolo bandaki na mbuyu oyo ya 17 juillet 2022 le bandaki na 72 pour ça la 50e anniversaire. Sur le plan organisationnel ezaki ndenge nini pasteur moko azalaki awa yabaki bandeko wana o bayaki et puis bandeko wana bayaki bazalaki boni okolo bela biso comme ça to me akoyeba structuration sur les akine. À l'époque, papa journaliste, l'église est bien organisée. Tant qu'on a tous responsable de ces équipes, papa Mawa, Bambou Tabayaki, l'église est organisation de Koyamba Bango, les cas qui toquent. Si je pense bien, dans papa Mawa, Zaki Batmoussous. Oui, effectivement, papa Mawa, mon dans l'air, on est à déjà stable. Azaka nanda kunaye amunene zaki ya pavillon, donc azaki na place vraiment au koki akoyiko yamba kologer bateau. Donc papa Mawa azwaka bateau, azwaka ba mbuta na biso. Vraiment problème ya logement ezalaka vraiment te. Ezalaki ndenge ndi. Ezalaki a on a bonné na 1989. Papa Diangienda atindaki papa Kimu, papa Mfoko na mama Nkaku. Bahomisa tu bayaki on a poto, on a France, pa ba kotsa biso retraite. Retraite on au côté na bonnet. Ezalaki na couvent de sœurs catholiques en relation avec le pasteur deuxième suppléant représentant légal papa Mawawa. Papa Moïse Mawawa. Ils ont eu un contact na bango. Tout ce qui est pour tout ça là, retraite moko intensive il y a 3 jours. Donc ce qui au Yokinzala ou bien au Beli, c'est que aux Aténakata Makam. Donc aux Mounakeba maman bazala qui à part, biso tata à part. À côté. C'est que ça là toujours retraite, il y a 9 jours, 9 personnes. Donc retraite vraiment il y a quelqu'un qui toque. Mais pendant que on va retourner sur la retraite ngol banid. Oui, c'est ça aussi, c'est vrai. Retraite c'est quoi en fait? Ezali mbonga mo période mo ya purification oyo et senga na mutu surtout à se retirer à l'écart de tout son besoin, de tout son quotidien. Donc accueillir sika moko boya vandi a bombami pour être à salama bondene à se purifier à vous la contact direct na tatanzambe. Voilà en gros c'est ça la retraite. Il y a papa Diangenda a instauré qu'on a 72 retraites wana. Maman Clémence, tout ça toujours dans la recherche il y a boyebi. Tout le monde était papa bakoko na biso papa ya na biso maman na biso oyo bazaki na tango wana na recherche ya spiritualité. On a bakoma ba ki nzambe aligné de batika
bizaleli ya mabe balanda ye akatisaki bango kolozu banso bakatisaki babible mais sikoyo importance nini sikoyo ye aye kosalela susu retraite ya 1972 pana yo importance nango mpe des années na kombo ya tata pe ya mwana pe tata molimo santu soki tokoloba likambo importance na ntango wana biso tokotaki retraite papa tolobi ye azali nzambe donc na ntango wana akotaki so retraite amonaki ke génération oyo balakaki ke 4e génération eya kaka nde yango oyo biso génération mosusu ezali te donc amonaki na ntango wana bajeune wana fale tokota retraite mpona bopesi ye maboko plus tard na mosala ya kotongi yelusalemi pamba te papa fale mpe kotonga temple na temple ankamba bitumba ezalaki ebele donc amonaki bajeune topesa ye maboko na mabondeli bajeune fille tokendaki lutendele bajeune garçon bakendaki bisika donc na ntango oyo aza koloba ke tata koya amonaki deja na bonzambe ndeki tata ntango koya génération oyo yango oyo biso oyo tokosala na tata donc topasi miki mbango kianga na ye biso oyo tokenda retraite lelo retraite ekokisi 50 ans 50 ans na banzoto te kasi na esprit na milimo na biso na nzoto na biso tozweli likambo yango ndenge nini sikoyo biso bato tozali kosala tata simoki mbangu kiangane molimo centre donc biso bajeune oyo tokendaka retraite lelo ngai nakomi na 60 ans plus donc ozomona ke biso sikoyo papa préparaka biso mpona botongi ya yelusalemi donc sikoyo lelo ndenge tozali awa soki papa aza kosenga bikateli totonga yelusalemi moye tobude ezali te moye toloba makambo ekoki te eza te parce que biso tozali déjà formé na bonzambe tokoti baretraite tomibulisaki tobitana na pasi tona bisengo tokolanda tata molimo centre lelo biso oyo bajeune yango ya 72 tozalaka na ba 12 ans lelo biso tokomi na ba 50 ans 60 ans 70 ans donc tozokende sur de suite donc biso tozotonga yelusalemi ya sika na tata simoki mbangu kiangani donc ezalaki nde lere wana biso na ntango wana bana yango oyo papa amonaki fo bajeune mpo soki bajeune aprépare bango te mpasi ezalaki koya génération oyo papa simoki mbangu atiaki maboko na mitu ezalaki nde biso génération na biso kasi yango wana nzambe na bonzambe na ye amonaki papa ke fana préparer bana oyo na mabondeli oyo ezalaki nini retraite yango tobengaki yango nini colonie de vacances yango esalaki ke biso lelo tokoli nde mpo bomoni nga nati tenir baselo tozokende selo bandeko mosusu bakomi paster mosusu balongi ainsi de suite donc yango wana likambo tata nzambe retard eza te ntango esika yo ozaleli mwana retraite oyokisa yango oyo 50 ans na ntango wana tozalaki bajeune bana mike toyebaki kutu sens te mais tozokola mpe papa explike biso ke mpona préparation ya botongi kamba donc esengaki nde biso bajeune yango nakanisi mwa ndambo nayebi yango wana papa Faustin okolobela biso organisation ezalaki ndenge nini papa atindaki bango ndenge nini et puis bino boyambelaki bango ndenge nini papa journaliste nakoki koloba boye ntango babino soki retraite kosalama awa vraiment toyebaki te tocomprenaki te sens nango te mais ngai personnellement namonaka réponse nde tozwaki yango na suka ntango retraite esili réponse epesamaka nini na ntango retraite ezwami eyokomona ke donc papa en tant que nzambe ayebaki makambo nje ekoleka awa ntango retraite esili tokoyoka na kati ya retraite ke balobi monstre moko bien azalaka na kati ya poto oyo aza na 7 tête donc monstre wana yango nde ezokoempêche mokili ezokoempêche lingomba oyo vision ya monene azwaki nguma oyo azali soki na 7 têtes donc nguma yango ekomeki tous les ans papegi na métro ga komataka kako surtout comme na ngonga oyo ba période oyo ga ke déraillement la métro accident terrible batfu bakufa tous les ans mais depuis to kota retraite wana mais voilà suite bilo kone kufa to kata bilo kone musu donc vision papa ifadwa ki nguma wana akima kina tête moko. Mais si tu es au Katakiam. Spirituellement, vous avez fait un grand travail. Oui, spirituellement, tout ça qui est un grand travail. Mais là, il n'y a pas si. Dans mon tour là, étant comme le deuxième jour, maman, papa, papa, Kim, la paix, ça rapport pas à papa. Papa, tu nous as dit oui. Dans mon image, comme ça, qui est qui tourne, nous avons des prêts. Mais bon, tout n'a pas. Donc, Babi, puis avant de évoluer na kati ya l'Europe, faut que monstre na faut que bomba va kufa, faut que ta maseke wana.
na yango na mikolo elekaka tomonaka papa Mfuma Mbanza atindaka biso na biso tokende na Montreuil na biso tokende Saint-Ouen oyo tozalaki ntango toyebi yango moto abosana yango te papa alobaki na biso totonga tosomba place totia libaya lususa fulu lutula baya. Bon nga na koloba teke ngai mais dans l'ensemble papa na bonzambe na ye papa diange na kuntima ne papa simoki bango kyanga na ye bango na bomoko bango misato posa na bango ezalaki kende soto yaki awa to restaurer penza to tonga to somba place po to kwa kotonga église to tia libaya fo ezala penza ki batie église de Jésus-Christ par son envoyé Simon Kimbangu mais na tina kaka ya kowelana bokabwana ntango kozokota ale sali ke tina lelo tosomba place te totia libaya tozana eloko te normalement ndenge papa lingelaki yango ke tozala bomoko na bolingo biso nyonso tosombi esika ke eza te ko paroisse telle non que l'église Kimbangisi église de Jésus-Christ na bolingo na boyokani tosombi ndenge papa kisoloka koloba tosombi esika totongi temple ya munene awa na Paris fallait salema kasi na kozanga bolingo boyokani ezalaki te kobunda surtout ndenge ya komeke Congo Brazzaville Congo Kinshasa ale tokotonga nana kolondimaka atonga wana totongi mpona banane wana totongi mpa donc ngai esalake tozanga place na lelo papa kisoloka bini tokosambela ba métro moni donc kozanga kaka bolingo yango esalaki ti lelo toza na place te mais soki bolingo ezalaki tozalaki bomoko nde papa alingelaki yango mpe totongi mpena temple totie libaya parce que mambanda parce que il faut tout libaya donc baya fo ezala na France que l'église de Jésus-Christ par son envoyé Simon Kimbangu mais libaya wana tozokoka kotiango te mpo nini mpona kowelana kaka kozanga bolingo kozanga botosi toyokaki oyo banzambe na so balobaki na biso te. C'est vrai tozalaki ba jeune tomataki ndenge tolobaki mutu na mutaki na ndenge na ye mais tango toyoko kutana na biso tozalaki ba Kimbangisi bana tata moko mama moko mais kowela na kaka esalaki ete lelo toza na place te kasi mibale wana batubeli te bakei na makambo na bango topesi bino attention bozali awa topesi bino attention tokei na ndako te malamu ya kotubela bozana ndoki bozana mamaji ya soki te pasi okomi na kasho de 19% on a donc tamu afunguna kindu gazate mutafunguna kita oui donc c'est parce que 19% on a mutazaki na ngwazaki te mutafunguna kindu kite batuni biso awa ndo gazate puisque ti lelo mutatubeli kindu gazate mais papa lui ndo kazali babomba babimate ya solo oui mais vraiment au fond la gala yoke comme la lutte mais nazo yipsa yote on a fait bon super yura ba super bafunguna te balika ka centras ti le to na bon baba titi oui ba lion boto ba lionso ba bimate soki ndoki abimaki bandoki babimaki nde lelo division ezate nde lelo bokabwani otozali ba paroisse ezate mais bazami temo makasi mais nazo yipsa mais malheureusement maman na bakinda fali puta ko terrorisme maman kaku na papa mfoko na papa kimu est-ce que awa na mboko pinda boya pinda bano ni suta batata fene mikanda bat na Tour Eiffel batata maman Paris ezali Paris tina manzete bachako naleka na balabalo mikanda ni bakango na nzete ka be olekela yo na tayipsa mboka mais nazo yipsa yo kasite mais nazo yipsa yo te nazo yebisa yo papegi nga naza mutu akala na kati ya terrain tokoti ba retraite tuninga likamba retraite délégation na 96 na nkamba epa ya papa ba vérité bima kuna poto leleki batu mikanda bandaku tout ça nde tozwaka rien epa papa Mfuma Mbanza lobaki ngai mokonza délégation chef ya délégation epa Alexis ngai tata na ye papa Siros tangona papa Simon Kimbangu kyanga na jubulo te na 96 maman finda ipsinga ike soki to tubelaka retraite ezalaka bien nde bokaboneleka ezalaki te kotubela eza eloko moko personnel moto ake afukami mpa ya motambusi mpa ya nganga nzambe po ete atubela biso nyonso tozalaka misika
donc la conscience ya mutu et ça la que likambo nga na sala ka to etamboli nanga de na zamba papa ba stepeli nango te fona tubela fona tika mabe bita ko tubela yaki yango wana to tubela po to tika mabe to tambola to zala ensemble na banzambe na biso mais ça la que bato so ba bomba ki makamu na bango nga bato wana na mona bango te pe na bi bango te mais bango ba mbuta oyo papa tiaki en œuvre ba tambusa biso bango ba yebaki bango mais suite moi na papa ki soloke la lobi Balion baboti balionso voilà donc to yoka ka mutu sa yoka ka balion baboti balionso et vous allez pas te tenir au sujet là vraiment les kamwana tina lelo balionso bakoli balionso bakomo tambusa balionso bakomo ba dirigeant balionso bakomi bazu ba poste na lingomba yango sala ke bazo bulisa tata moni biso tina lelo ti biso na lelo toza na kati à Paris toza na place cité tu te telengana so kuna te kuna pona nini kozanga botosi on n'a pas réussi notre mission or que but papa balongo elaki to yaki na Paris awa to tambusa mokili biso bakimani to tambusa mokili na lo ndenge ya sika o nzambe papa sima mbanga lingeli po ya pesa ki promis que tata ko ya siko tata mutana na biso tata mutana tambusa na biso biso zaki préparer na mabondeli na ba retraite makamuso po tata ngalobi to tonga yolo sele mi to budete moni yango esali pe ndenge tuna mutuna ke poani na keite na tikali parce que ndenge kaka na botonga Yerusalem tozaki ba engagement donc yango esala ke to honorer na ba engagement na bongo to landa na biso fete cité mais eza kati na mitema na biso to ya biso 50 na mitema na biso na mabondeli to tende zango mais faut se préparer na mabondeli pona to likambwana le kitoko na bonzambe voilà moi mokena kwa koloba o ngana yebi ozomona eloko moko koyiko kosalama te koyiko échapper nzambe te eloko moko koyiko échapper nzambe te soki lelo bokaboni ezali nzambe mo mutalingi bokaboni ezali papa ye moko mutalingi bokaboni mais biso tokosenga ye te kaka kabola biso mais ye moko alingi bokaboni parce que soki mais vous voulez pas vous purifier soki bokaboni ezalaki te omoni tour de Babel tout de Babel au numéro de Saïna Mazakong. Tonga tout ça en France. Le robot sang na pinda bosala pinda tout de Babel. Tonga tout ça Tonga tout ça lango awa. Pour bando ki bazana Paris baza très fort. Bando ki bazana Paris. Ba grand maître pinda. Ba grand maître. Au milieu tout ça boy na sebo. Beto na sebo. Baza capable de misa moto. Ndebe misa moto na la chapelle. Na chapelle bimisa moto mpona boye béton moto ezobima po etumba ndako bato bato atumba même kutu nino sale na quai de Seine ah oui batumbi sale na quai de Seine ba photo dikate ba photo papier dikate tozoko sala na biso oyo tozoko loba tozoko dongisa photo tout de la fort faut tout la fort toyeba na biso ke tango ke na nzambe bandoki bazana bango bana bango balingo tubela te bosiko purification oyo zala ndenge nini nzambe a purifier biso donc on se met le tozoko fêter 50 ans ya retraite et ça bien tant que fêter 50 ans ya retraite o bana va côté retraite mais ma be oyo papa continue sur la retraite pour tout se purifier. Est-ce que tu bois tango? Tolongolango te. Les gens sont toujours pareils. Les gens sont toujours pareils. Pour une la fête. Résultat d'awar. Voilà le problème. Papa continue sur la retraite parce qu'il avait ses objectifs. Il a créé l'ingomba. Ouais. Si tu as une photo, ça va bien. Il a fait l'ingomba. Donc moi personnellement na monaki retraite ton papa yebaki les Cambodge au batin lagi batona pas matin total en Europe mboko ka kota ka retraite ka na France ni na Belgique ni na Portugal ni na Suisse pour à l'époque biso ya na poto église monene nzeza na Belgique mais retraite kota ka ele kama ko kama kota ka awa ngai personnellement na monaka peut-être to kota retraite on a pona les Cambodge on a lobby à tout à l'heure o ya monstre na wazana kata poto. Merci papa journaliste. Effectivement, dès que papa lobby ezali penza ndenge wana.
pona likambo ya monstre wana na kobanda nano na likambo yo papa Fumalongo même petit papa Kuluto alobela biso likambo yango ezalaka nini alobaka ke soki kimbangiste moko auti Afrique aye ntango ye azokita kaka na aéroport ezali sirène moko ebetaka donc kelelo moko mpenza ebetaka soki ebeti donc bamonstre wana bayebi ete moko aye moko wana nani mwana ya papa Simon Kimbangu donc bakolamuka monstre wana papa lobaka na biso aza na 7 têtes jusqu'à présent mais biso batokotenga le retraite ngo lutembele tala lelo na lutembele on teki na biso. Ah oui, c'est ce qui est regrettable. Safricas azawana, oui Safricas. Ndaka Safricas. Ndako basala wana o papa sai ki wana pona recteur. Ndela Safricas mutaluwa kana ye. Ale biso siko recteur babwaka na bikoko mo na sima. Soki pe kureza na ngote ndela che groupe électrogène na ye. Azana ku na droit ku tuté recteur kanino. C'est dégueu, c'est malheureux. Bon, Wanezali, l'avantage, il y a un désavantage, il y a retraite. Parce que ceux qui ont se purifier, il faut que les solo. Mais bien, il y a une hypocrisie dans ma casse. Il y a toujours un passe. Pour pas dire hypocrisie, on coûte plus cher. Il y a l'Iboso déjà, la mondanité à Paris, mais tant que côté qui, Bolimbisi, il y a Cocadan et Eve. Mais il faut tellement de là. Ah! Fort! Même si on est là. Papa Guina, mais qui vous font la mise sur la table boye? Hôtel Bango. Mais tu le dis, mais tiens. Mais on va aller, on va bête baou. Mais vous t'as on est là, mais ça se baluka. Tu l'as dit non, mais les boy. Vous t'as baluka, net nyoka moko boye. Mais font le mise sur. Ngabi, net na kimabout, nabi na okina pété na zara. Tu l'as dit, tu sais, mais tu joues à un zéro, tu comme tu vas nous connaître. Mais ce que tu as fait, mais tu as fait là. Mais tu vas nous comment on va jouer, que ça m'a belé. Après 92, 93, vous connaissez la terre. Et Jésus. Alors, est-ce qu'on était purifié? Non. Tu sais que Bolim ça solo. Alors. En conséquence, c'est un donc tout l'orientation de papa. En fait, ce que papa a tenu na retraite, objectif est était à bon la bino. Donc pour la bon la bino, il faut se purifier. Donc il faut landa instruction n'inga PC là, il faut tout là. Ma ben bino, il faut s'agner surtout. Donc azaye moko mazana 7 têtes. Faut mon force nini ya koza nango. Na bonzambe na ye amonaka likambo wana ye moko azui atindeli biso bambuta na l'heure wana nani kutazali na likanisi wana bayaki pamba te nzambe ayebaka likambo na ye ayebaka nini azali kosala ntango bayaki esepelisaka biso nyonso vraiment na bana na mikolo na banoki mbangiste bayaka kokota retraite wana ndenge papa lobi réponse nango tozwaka ngo na suka ya retraite na biso ezali penza ndenge wana donc nzambe asala likambo na ye ayebi tina nini asala likambo na ye soki kuna te voilà yango wana partout ozali sauf tomoni ke paroisse ya Montreuil bango batie libaya bakuni baya pena ke église de Jésus Christ personne envoyé Simon Kimbangu omoni kasi tokende kuna kuna te ngana tokende mais tozali bana papa Simon Kimbangu po ene osala ke kuna tokende te anta ba komi église de Jésus Christ personne envoyé Simon Kimbangu mais za église ba protestante mais soko bide anga ke savela kuna te parce que anga ke savela kuna te eloko wana yango sali ke na Paris tos bosangani ezate to somba eloko moko kana kozanga bolingo ya botosi soki nde yango pona nga soki pena bolingo yaki nango to somba il n'est jamais tard il n'est jamais trop tard mais donc comme pendant papa Simon Kimbangu banda ka semisala yelu selemi ye wana to mona na Brazzaville to moni ozo sala na Brazzaville aoke na ngola lobi to mona so sala makuna mais ye moko tata Simon Kimbangu yanga na sala prière ezali belé mais belé soki to lobi to tala bazana bisika na bango nyonso la preuve ba bisika mosusu biso to kende ko luaka ezala bisika ya ba groupe de prière mais biso moko
lingomba munene tosalaka musale monanaka to banda kala avant que to bango baya toza kuda bandimi mususu balongo bakenda na mona binzambi tozali na exemple mususu o ngai na yebi o tokoloba lelo bakimbangiste tozaki na bango lelo bakoma koloba nga kenda na ngai awa na mona clair ti lelo bakenda na bango mais so tokuta to sololaka bakenda biso moyen to avancer ezate to yebite ceux qui kaka monstre wana cette tête ti lelo azakaka ou alors koko wana makambo ya wana biso ezali ya solo ti lelo point d'interrogation. Donc to somba esikate alors que bandimi ceux qui totali bandimi boni toza awa na France totaka na France et na Europe individuellement boni basomba bandako boni basomba ba domaine ya bango moko mais église toza ko konsomba ndako te awa na France to somba ndako ba démarche ba mbongo epesa maka mais lokola biso tozali kaka bandimi tozali na bamuta liboso wana na ba ani wana na kanisi tozalaka na perneti soki na bosanité na perneti tozali ba jeune wana ki na bosanité na perneti tozali ba jeune wana nan to même pas 30 ans tozaka vraiment ba jeune mais ti lelo ndako wana ekenda boye mbongo wana toyebaka te biso pe tozaka ka bana ba jeune okotuna nani okotala nani ndenge tolobi kaka ndenge wana sans suite soki yo moko nesika ozali obandi kokanisa mais otali babinzambi na bamboko tofandi ba groupe de prière ezali ebele mais belé soki tolobi totala baza na bisika na bango nyonso la preuve babisika mosusu biso tokende koluwaka eza na babisika ya ba groupe de prière mais biso moko lingomba munene tosalaka musale monanaka to banda kala avant que to bango baya toza kuda bandimi mosusu balongo bakenda na mona binzambi tozali na exemple mosusu o ngai na yebi o tokoloba lelo bakimbangiste tozalaki na bango lelo bakoma koloba nga kenda na ngai awa na mona clair ti lelo bakenda na bango mais so tokuta to sololaka bakenda biso moyen to avancer ezate problème o zemi elongwa olongola bazemi o yibaki o salaki boye na yaki na koseki lukuta tout ce tout bemi meki ndoke bimate pourquoi moi baza ba spécialiste olata bilonge batwa ah oui batu bandoki yango baza ba spécialiste olata bilonge batu mona zune elongi mususu boye baza ba spécialiste olata o papa qui sur lequel on a vu de bango ke ba lion ba boti ba lion so na pernetti dans la ba lion boti ba lion so lion compliqué bino donc moni ke bana ba on peut vivre si bango bandoki ba fort papa solo na pernetti ba yo pese micro à telemi tanga nyati kaka pa ya telemi na liboso makila papa solo bi bon luka bato komeka bon meka ngate na pernetti comment test ni ba test ki abi bon luka bato komeka bon meka ngate tu peux ba pese micro na pernetti boye anyati nda et pas hôtel magana liboso soki le on y ateki makile panzani wana biso le monaka to monaka papa bi gamana ek mongana nga so événementialité ozomona na so événementialité na kaza ngomba o sali boya événement tala siko le 50 batwane ko benda bakino ko bina ba tchezuke bazuke ba bike 50 est-ce que to bongwani batu ba bongwani batiki kindoki yango tala le ngoma ne ba ngoma batu papa batungi ngoma ne bango bien
mais bakoka jambe toujours bomango toujours bomango kaka badunge tozomona bana bakomi na faki lelo tozoba koreki les enfants qui mbangise bana koreki mingi bakoteli mais but base ya likampaye euti na retraite bango bayebi yango te mais ntango koti na kati ya koreki tozokoyemba donc bolanda papa simaki bango oyo bozoyoka lelo tozoyoka maloba na ye na baradio batelevizio na baaudio esika nyonso salelaka mosala oyo ye azosenga biso ndenge apeseli biso yango kasi kolinga te obakisa oyo ayo po ye moko alobi ke oyo tobakisaki tolongola oyo tolongolaki tozongisa donc bobanga nzambe nde ezala kati na biso na mabondeli surtout soki oza na mabondeli na yo biso nde tokendaki retraite na 12 ans mabondeli ezaka makati mingi bazali komona bavision oyo bazalaki mpe kobikula po bazali kosala makambo ndenge na ndenge baprojet ndenge na ndenge emonanaka ozomona baingénieur basavant bazalaki kati na biso bamonganaki ndenge nini kaka na mabondeli mpe kati na biso na paris bana so boti bana mingi soki otali bomoni mwana nani te asavant aza ingénieur aza mais ntango lokola nani ekoki te moyen kovola yango eza te mais nzambe ye moko asa abongisa oyo atia bilembo na ye ntango soki ekoki ndenge ye moko asa abandi na brazzaville mosala ekosalama kaka donc tozala kaka na mobangi ya nzambe la crainte de l'éternel soki ezali kati na yo okosala mosala sans que oyolanda moto pamba te moto ozolanda pembeni oyebi ye te yango ezodétruire église donc tozoba o masengeni c'est ça ozomona voilà moi mingi na moke nakoki koloba yango wana puisque au bordel likambo ya retraite parce que retraite eza soubassement spirituel ya mutu nyonso tu alingi asala likambo na ye akotaka basacrifice mpo abima donc papa akotisaki biso basacrifice wana mpo alingaki ainstaure eloko moko aya monene eloko wana alingaki ainstaure ya monene oyebi ke ayaki kopesa likambo na bambuta na biso na ntango wana likambo ni apesa bango mpo batambusa mboka oyo mais aya kotya banguya te oyiki baboya bambuta yango baboya na bango baboya ndenge ni moto eloko mariki wana mpenza kotambusa bambuta yango baboya bambuta oyo batambusaka biso mona bawelaki bokonzi awa baboya yango ndenge ni papa shiko ozoloba bie te baboyi bayebisi papa Diangenda nous sommes pas prêts. Non, nous ne sommes pas tes enfants. Nous allons gérer cette église à notre manière. Oh, bashika yo maka msulo baka penza. Ya solo msulo. Nazo yibisa yo vrai. Nazo yibisa yo vrai. Ya wana papa Diangenda ye akabuli biso ndinga akabula biso bona bitene na bitene. Na groupe batango misuba kina 26. Na groupe batango misuba zana bon tozamo na 3. Na 3 batikali ali bakabula misuzu 3 kuna combien de parties lelo. 3 au moins avec tozali na 4 paroisses ou combien de paroisses. Kindo kina ba mutu saluer to kabula ngo e kaboma bo. Mais ça bloka moto. Mais nazo ça vérité. Si ba lingi débat ba ya na kamba centre de to comme na deuxième na quatrième génération na suka to panzika ka allez makamisi liga libela. Parce que vous basakana ni ngombo trop. Basakana lingombo trop na lingombo. Papa yegi ayiko pesa bango ya baboyi. Mais nous ne voulons pas, nous sommes pas tes enfants. Oh, Mary, comment? Oh. Yo mona kaba hotel makabo ka munganga nzambe nyusu zamu alati nganga nzambe ondimare. Non. Non. Mais c'est regrettable, les amami. Le ba tchebiso na mubulu. Ba tchebiso na mubulu. Tala ba sali ba ligablo. Ndenge mona ba paroisse ngeza bonzano ba ligablo. Faut ba vrai. Eza ba ligablo. Mutamuta sali ligablo na ye. Nous kanga milima bana batu pona nini? Papa denge tanga opesa bino biloko na ba muta bino subo na yebike nani bozawana nani bokufi na minote. Bola na kamba centre univers. Nani bokufi te boyebi yango bien. Boyebi na bino yango. Mais botu ko sangana lingombo yoko. Bino ko sangana lingombo. Batata ba mama ba koko na so mo longo passe. Bino bozo sala makamna bino biloko na bino moto. Hein? Talande bobisi lingomba. Na ba depth na bino balanda bino. Hein? Regrettable. Voilà, retraite, c'est la conséquence. Conséquence, ouais. Après. Papa sali ke lingomba vanda, ba tona ba boyi na bango. Allez.
Bon, voilà, on a une ngongai na lubangwana. Muto sepelite aya. Aya na kamba centre univers débat. Allez, comme ça tu fungoli kama makamaundi ngezeleli. Batata ba mama neko mona bino. Mama na pe mona biso ayape suko sambela te po ya luka moni mo santo. Aya moni biso. Assemblée soute pas kende to mona ipe soute, azonga pe soute. C'est compliqué. Vous avez pas coordonné. Vous avez coordonné, vous pas tourner pas coordonné à Zalate à l'époque. Est-ce que tu as maloba qui a mon pesa qui maloba bien le bac en kana. Maman na senga maloba pesa qui maloba aleka de boso aloba kin. Na bambuta na biso surtout to ebate maman uta wapi. Tilelo. Donc bonus qui dit babino surtout. Biso qui dit bam. Mais te ba pete ni ba pesa maloba loba a keneti lelo to mona ipe soute. Mazaki déjà âgé maman à l'époque. Makambo sami na mboka wa bateta na ngai yango mona ke lelo oyoyo na habité là c'est sujet mususu mais tout le monde ke ba bribe ezali zo koloba mayete na mboka oyo banda to ya ba musu ba yaka batongaka mais biso lelo oyo banda to ya na habité tasu na mama Louise on biso ke non place moko ezali boye to somba na France na habité suka ezali sikani et l'autre côté papa journaliste et l'autre côté alors que les papa mwamba ndalobaka luso safulu lwa tula baya biso nyonso na bambuta na biso to yokaka et puis ceux qui na bosanité ba démarche pe banda ko sana bandimi moko bandaka mwa muke koluka mais pour likambango vraiment efanda to solola yango po ekende liboso et salamate tilelo et salamate ceux qui bandi kaka mobulu ekei ceux qui bandi kaka ke mobulu ekei voire même ezalaka prévu to somba ndaku ya papa conséquence ni ezalaki na bana parce que bana na biso to bandi kona makota retraité baye te ezalaki lisekité est-ce que soko bimi penza nini est-ce que batu susu bango nyos surtout bozalaki penza na bolandi penza ndenge papa asengelaki kombo ya tata pe ya mwana pe tata Molimo Santo likambo yango ezalaki penza au sérieux papa ba maman kako baza ko tamusa biso bazaki koyebisa biso que soki totubeli kozongela so mabe te bamosusu na biso bazokango baaventure en fait ozalaki bajeune atubeli mais ntango tobima retraite aye azongeli makambo na ye wana eyalaki bayebisaki biso ke ndenge so totubeli tozongela lisusu te etiaki ndelo bamosusu ntango aye kozongela abikoki te tomonaki bajeune fille bamitumbaki bamosusu bakomaki liboma toyebaki bakomo na bango bamosusu mpe bakufaki mwa mingi mpe na kozanga kotosa oyo papa ayebisaki biso bamosusu mpe kobanga ekotaki bamosusu baye kotika mabe bamosusu mpe bon na ndenge mpe ti tozokola makambo mpe eza kochange spiritualité mpe eza kokita parce que tozomona kende ka tolobaka bilaka ewumeli me tosalaka bave bayaya na so mosusu basalaka bave papa tokosalela yo ntina suka tozala kaka pembeni na yo mais monanaki ke ti tozokola tonégligaki bave oyo tosalaki devant papa liange na kuntima omoni donc ngai mpona wana nakanisi nayebeli yango ndenge wana mingi mpe oyo basalaki baveki papa tokobala te tokosala kaka yo mingi babala bazalaki bamalheureuse na bamabala na bango bamosusu batikaki baveuve bamosusu ti mabala ekufaki badivorce donc makambo ebele pamba te lilaka bapromese topesanaki topesaki tata nzambe tosalelaki yango te voilà oyo nako koyeba mwa moke na lere wana. Merci maman Clémence to comme biso na souka émission na biso on répondre biso na question ya protection locale on a situation oyo to conséquence ya mai au papa check na place au touriste qui te biso ko to na kati parce que biso na kati Paris alors ce qui conseille ezali ya ko pesa pa ya bana to kota na Nzambe bana lelo oyo eloko na bayebi yango te comment il faut faire pour vraiment toujours en connivence na kombo ya tata pe ya mwana pe tata Molimo Santo soki na koloba mpona bajeune oyo babotami na Paris conseil na kopesa ya liboso kolanda nani moninga ola pembeni na yo te parce que état d'âme na ye oyebi yango te mission na ye aye l'église oyebi yango te tozomona kaka toza bana biso mpe tozalaki bana ngo tokoli lelo tokomotamusa mais
yo kolanda ye aza nani. Donc landa kaka o papa sima ki mbangu kianga na zoba na biso ke na bolingo mbeko misala salela o motema na yo ne papa ki soka zoba soki ba pêche musala faites-le comme on vous les a demandé. Donc sala musala ndenge ba sengeli yango parce que sala musala te kolanda parce que ya sala boye parce que ya zo tibete tozala kaka na bobanga nzambe. La crainte de l'Éternel c'est le commencement de la sagesse. Donc yango wana nde bobanga nzambe soki ezali nzambe akolata biso akolata bino pona bosala musala na ibo tomba. En tout cas tokomi na suka, merci mingi papa Bunzei na ndenge o se présenter na mokolo malelo tika te papa azongisela yo ezangi parce que musala ezali pasi penza pona musala yango tout se sacrifiaka Yemoko, papa Simon qui m'a engagné à Royebane au foot la biso. En tout cas, merci de vous avoir dans cette émission. Pour nous, c'est un réel plaisir. Merci papa Bunzei. Merci de ça. Na ba jeune o baza na kati na église salela nzambe na yo na motema moko na esengo nyonso. Des fois to landa ka bizale ba parents mais to landa pe bizale ba parents ya biso te. Oya malamu tozwa mabe tozwa te yango esali ke bana biso mingi ba jeune na kati l'église ba yaka soute pona ba comportement na biso ya ba parents yango ne sala ke kaka ba bokabwani pe oyo kuna les enfants ba lobini nous sommes fatigués de vous suivre si par là si c'est là donc on est fatigué donc bo lembate papa sima ki mbangu kyanga na yenda azo telemela lobi ba likambo eza pona biso ba jeune. Nous tous on est des jeunes, hein. Tout le monde a Ijiki, maman pernelle, on pense que moi na Zantabisadi. Donc ba jeune, papa pesi biso loko wana, to tonga yango, to salela yango na solo. Donc to zala kaka na bobanga nzambe na pesi mbote na bande ko na ngai nyonso ba kimbangise. Donc c'est la famille kimbangise. Ndenge na quality na yawa na koli kaka na famille kimbangise. Donc na sepeli mingi, mais to landa kaka o papa fuma longa yefsaka biso ke to zala kaka na bolingo mebi. Anoki ba magicien bajali koyebate okolo likambo yango ekoya abamina bateki ya bato bajali koyebate abamina bateki ya bato bajali koyebate okolo ngala na bango esilanye litema na bango